yango le carrière yango ba faire batika là. Donc faire pena Fally, il y a pas match. Il y a pas match, il y a pas photo, il y a pas match. Faire na Fally baza ba grand chanteur. Mais banzembo ya Fally eza na succès ko leka banzembo ya Faire. Banzembo ya Fally eza ba thème nango eleki ba thème ya Faire. Banzembo ya Fally eyebani ko leka banzembo ya Faire. Enfin, rendez-vous moko obatu tout babande kozela. Il y a Stade des Martyrs, ils ont déjà annoncé le 24 juin 2023 Ferregola au Stade des Martyrs. Ah, beta l'été. On a l'EMC Batnios ba Hollanda biso tout quand la date le 6 janvier 2023. Ferregola au beta stade té. Ferregola enfin bana wenge bazelaki bonne chance bani mbamoyo arobeta te et obeta manango te. Bill Clinton a fâché na ye alongwe na ye dynastie Christian ba analyse na ye ezani par rapport à dynastie ne to moni ba Bill la TV bon ngai pa na ngai za surprise te voilà pour na yebaki yango avant même Bill ya na TV. Bill balongoli na dynastie. A se retirer mais balongoli. Balongoli. Mais il y a le na TV. Balongola ye ba beta ye 12. So na landi Bill. Bill a olela ka po ye akumisa makambo eza, makambo eza normal ba fait réel. OK? Non, il faut accepter que Fally a danger. Il faut to bois ka vie na dynastie. Donc na bata ba wenge pona bango ya rabongo. Koza l'esprit eza ko bouder batu. Ko boya muto ensemble mamba bien, ko finga. Surtout sur salaire erreur te surtout ba mille de ba diamba na ba mila. Ah, faux. Voilà. Donc ça moi place moi moi kermesse mo boa mukie. Kermesse mo réduit. On a pas place héritier betaki. Place betaki. Et la place moi ya mukie. Mais Fabregas a betaki. A betaki concernant les 31 Atlantico. Bah tout pena ba yaki donc son arbitre plein, c'est plein. On ça analyse que Fabregas a l'équipe héritier. C'est bato ba yaki concert to so la sugo bien. Bato ba yaki concert, il y a héritier. Na bato ba yaki concert il y a Fabregas. Fabregas a l'équipe. A betaki ba na salle Atlantico. Le plein. En plus, héritier conseil, on a besoin qu'on fait. Ah. Eh ben, faut que caché. Il a accompagné vos premiers amours. Il a bercé votre jeunesse et vous a consolé à travers ses chansons quand vous aviez le cœur brisé. Durant plus de 45 ans de carrière, le voilà encore avec un nouvel album, Légende Diamond, qui définit en réalité ce qu'il est. Koffi Olomide, le grand Mopao, vous emmène sur une autre planète. Koffi Olomide, Mopao Mokonzi à musique congolaise, Ayeli Bino, album Légende Diamond. Ponaba fan ya bonne musique, ba fan ya musique internationale, ba fan ya musique sans frontières. Mopao Mokonzi à Kanisi Binona, album des albums, Ponabino ba légende de la bonne musique. Allez sur Koffi Olomide YouTube pour savourer de la bonne musique. Légende Diamond. Les darons au charbon, à m'arracher du pain, fini le biberon. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace.
Hugues la Coifficoté. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Bienvenue chez Le Rendez-vous, une très belle émission d'information et de divertissement aussi. Analyse par rapport à l'actualité circulant sur les réseaux sociaux. Voilà. Tous en Afrique du Sud, précisément dans la ville de Johannesburg. Bambote na bandeko tout au bolanda biso TV moko famille bovandi bate belé bota la biso à travers Solo la Vérité télévision chez Miguel Niema. Voilà, un grand merci Nayo mon frère pour l'opportunité où je te serai toujours reconnaissant aux alawana na Solo la Vérité. Ndeka na oloba toujours bo s'abonner tellement et belé. Ba abonnement na bino ndenge bo s'abonner rande yango ça la force na bino. Et ça la force na biso plutôt ba commentaire na bino ba j'aime na bino ndé ça la biso bien. Voilà ce qui peut côté wana moi mbebe zali erreur pe zalaki bo hésiter rater ko komela biso na ba commentaire parce que à travers bino pe travail na biso ndé ekolaka. Voilà tous ensemble na bino merci vraiment mingi ya roeba ke boze belé bolinga biso Solo la Vérité télévision na banda kuna ba ordinateur na ba bureau vraiment boza ebelé o bozo landa biso lelo na yambeli bino encore une fois de plus Christian Yaba aza sous moto o ya ko se présenter parce que la fois passée na yambela bino ye ambassadeur ya ba warrior mais elle se transformera pe na po ya analyste a ça la analyse par rapport à ba fait ou est réel na maramongo pe ya musique parce que vraiment tous à la moi basé trop na musique mais aux à la pasteur aux à la joueur aux à la boxeur au bundana IFC aux à judoka aux à DJ aux à nani aux à vraiment le bienvenu awa na les rendez-vous sentez-vous à l'aise aux à la musicien ndena olobara toujours aux à les bienvenus dans le rendez-vous. Voilà, un grand merci à mon papa Tobi Malela, un grand merci à maman Chimel Bacouleur, un grand merci et surtout à papa Gabi Malela et pourquoi pas à Vangélie l'inébranlable, Vangélie Manangi l'inébranlable Père Aleki. Donc un grand merci à vous. Glody Djoubek, Nabo Sanité depuis Paris, Malko Koubangisa, Messi Lubanzadio. Mon invité est déjà là, à qui je dis bonjour Christian Yaba. Bonjour, bonjour frère. Bonne santé. Tokos. Ah, mon botte, le beau coroner, je donne en moi. Christian Yaba, encore une fois de plus, c'est vraiment un royaume. Na plateau Nabisu à les rendez-vous avec moi-même, Esdra Malela, sur Solo la Vérité télévision et pas Miguel Niema. Moi Modou na bandeko tout o batalaki yo batalaka yo o balingaka yo pe o pe bazali bako atala yo pour la première fois avant to entamer la biso et puis new year na batu nyonso voilà ils la année moko ya restauration c'est bon. Voilà et puis new year na bino tout o tout bolanda biso année moko ya restauration année ya bénédiction ndeka Christian ba utsolo ba en fait Christian ba avant de développer na biso to bandana na ta na ba bilan na maso na biso ya musique congolaise bilan par rapport ya ba artiste o ba sali pena performance na bango bien à 2022 du 1er janvier au 31 décembre artiste nini aleki nani artiste nini azwaki nini artiste nini asalaki nini. Bon omoni pona obanda ba artiste tango bo sali analyse boye bolobi pona bilan na bango ba fanatique na bango ba comprendre te po bango moko ba ko ko expliquer bango te. Voilà ozomona sondeti na otalisa o bilan ndeti ya vient biso Koffi Olomide. Là, on a le besoin négatif. Par rapport à année bandit, si tu comme la fin de l'année, admis album. Admis album. Mais l'album est bêtité. On a fait Tikak.
abimisi album po ebeta na bafete album ebeti te album des titendeni yo oyebata titre mibale misatu ya album asika te yango ebeti te koyeba titre elingi oloba te ke oyebi banzembo ok bato bayebi bango bato mibale baloba femme so oyebisi esala ata 2 lignes pendant 30 secondes ya femme ayebi te ozomona bato baoloba bilan eza négatif so tokiti epave na biso Igwe de la Forêt bilan négatif abimisi lelo côté abeti concerté concert fait batika na bango musique te batika te tango bango bazali kosala succès tango wenge kabwanaki bavie de fois batika musique te bawilo longomba batika musique te banyoka longo bato nyonso bazalaka à l'actualité bapapa oyo batika musique te c'est-à-dire ndenge bafali baye lelo bango mpe moye batika eza te yango moni baosala kofi kuta annonsaka biso ke dernier album ezalaki 13e apôtre mais via comprendre que musique eza passion musique balobaka teke na tiki yango yango acontinue osala baalbum malgré ezobeta te mais ebeta par rapport ya bato génération na ye baoyoka yango kaka na bapale mais basuccès tozozela wana mpena yango te ntango oloba ebeta te bakofifile mpe bazwango na mwa ndenge momboye mpo ve na bango so ezobeta bakofifile bazwa bafonde nango basala bavideo batya na batiktok batya na bastati bazobake mikolo album na biso ebeta poani baosalaka album afali même bakofifile naoyebi so bafana ve kofi baosala afali toza na batiktok toza na bawhatsapp toza na bainstagram totala succès vandi lelo succès promotion album promotion nzembo ezaka na ba chaîne à télévision te elongwa kala na 20e siècle etikala na 21e siècle succès promotion eza na ba TikTok eza na ba Instagram ba statut ya ba WhatsApp ba statut ya ba Facebook so kote même na Facebook na story okuta ba chacha ba nzembo bato muta o poster a nzembo na che photo ne to che image ne nzembo o ya lingi ozomona de la Forêt pe bilan négatif so to quitter papa chéri Jibem Piana vena biso bilan négatif balle de match YouTube il m'a quand même Christian bazala gentil et betaté musique eza passion batika ngote Zule Masali chama wana zo beta fort était même seyo ya fali pour mbam donc lumbe buna na ba internet to mona sko olingi ba chango e beta ndenge ni ta tout ça analyse bien Zule Masali nzembo yo de au moins depuis nzembo Zule mebimi l'autre les 6 album mebimi les 24 comme ça donc ba jour nyo so esali est-ce au moins de Zule na TV te do moni muta sa ta stati a che stati na ya chenze mazule te et sur ka na ba page officielle ya JB bisos total ezaka kuna donc album est nul ba vie bilan na bango est négatif a tout cas le bata positif ata mkomote pour na année passée Cilia à part VJB à part papa chéri pour la mission va belle la mission va belle autant qu'à moi 5 4 tout 6 on s'arrête là. OK, héritier Watanabe bilan négatif. Stade de martyr quand même ezaki wana to mona stade de martyr oh ba concert na bangola ba nini que stade de martyr oh ya lobaki na biso eza yango te oya beti on eza pelouse de martyr donc ya ba ka otindika stade soka tindika ki stade asala qui plein même 80 000 cas na dinga pona na linga qui ta sala plus de 100 000 asa même 80 000 ba gradin ka eza ya automne bilan ngoza positif pour ba wenge pe ba beta ibongo ba gradin kaka ezaki na moins rempli déjà ba wenge ba déjà c'est bon tant to ba bilan to ba na clan wenge te to ba individuel mutu na mutu bilan négatif donc héritier bilan négatif 2022 bilan négatif Ferregola 2022 bilan négatif bilan Ferregola positif so bakangaki ete kutuko kanga ye wana nde eyelaki na mpepe bien makambo mbala moko ba succès sur ce mataki tout tala bien après ko kanga faire production qui n'est Côte d'Ivoire des production passée avant bakanga donc depuis ba bimisa ye atika nous doit contrater
à part avec l'Afrique du Sud, à bapesi trophée à welcome yending, bah ça updating na Sony Africa. Donc la traîne qu'on soit contraté. Donc bilan négatif. Fabregas négatif. Abimisi Banyongo. Et Betité. C'est clair. Et Betité. Robino Mundibu. Positif. Positivité aussi goyo. Na ina l'action positivité à Mundibu. Na ba monsieur Moussou. S'il vous plaît père. Tout à fait ba réaliste aussi ba analyste. Ba grand on est belé wana vraiment pour na yo ezaki négatif bilan. Parce que tellement bino boza mentor ya Robino Mundibu Fally Ipupa Aigle Suprême ya bino ba warrior yo ambassadeur ba warrior olingo supporter ça dit au support Robino Mundibu pourquoi tous ça réaliste tous ça analyse voilà naza na casquette le na ye ya ambassadeur ba warrior te na ye pena analyste normal donc Robino Mundibu ba tourner nyonso asali année passée nyonso ils a réussite auti nango ba poto akiti nango na Congo akiti nango ba Angola donc ils a réussite totale oh mutu moko te na ba nyonso na tangi basali yango OK ozomona basali na bango te soto yé pas Aigle Suprême na bino ba warrior Fally Ipupa kuna po ba positif voilà plus que positif aux ambassadeurs rien depuis année bandi Azuba mérite presque tout ou qui nominé sur 17 aux 16 mort aux 8 donc c'est positif à Betty a relevé le défi à stade des martyrs oyo il y a des cela 20 ans passés oyo l'individualité mutuna mutuye moko ko beta ngote tant ya bina beta akia Betty pe stade a Fally et l'équipe à stade Nyon se betama na Congo ba stade à Liboso ba vena biso OK ba stade à Liboso ba 20 ba beta ba stade à Liboso donc so moi mutako mokende 1 2 3 c'est que ya Liboso sa gimpiaka ya mi balem piaka ya mi satanga betango abeta rasouté tala après on attend tondi sika abeta rasouté papa chéri pe jour à sala plein abeta rasouté donc Fally ninga beta wana donc akanga bango déjà clé dans likolo omoni Fally na beta ibongo isa dans la carrière solo 20 ans passés mutu moko ta zwa ta likanisi parce que Fally azwa ngo depuis 2016 gouverneur na biso ande Kimbuta ex-gouverneur apekisaki aboyaki beta donc apesa autorisation te quoi tant yesu na 2020 corona yango tant 2022 yango ayeko beta c'est-à-dire bilan il faut un cas positif. Tout le monde a un disque d'or, on a encore rappelé. Dans un bisayo, disque d'or certifié. Ça disque d'or on y a sauté. Pour pas disque d'or on va tenir sur bazoyer pas zoang. Mais Snap bande fongami a là des ans caca. Autant comme nous bolo bagage original. Série ba 20 sonne ba ça là ba succès et ça qui n'a nous pénaté Snap voilà. Snap si je me trompe pas et ça m'a depuis 1923 comme ça. Information. Non, il y a bisayo. Il y a l'action que batunyo sur wana bazaki batamabina. Vous comprenez? Batunyo sur batamabina. Snap de 1922 wana déjà. Et ça là qui va disque d'or batunyo sur bazaro wana que no talango sous bazaro comme certifié na Snap. Mais ba on les sur internet ba ko ça ba fanatique na bango moko que Snap ezalaka te Snap lelo. En tout cas Snap ezalaka tala ba disque d'or na moment ba comme certifié. En tout cas ça certifié te. Producteur a sali si on a mpandi aya pesio. Mais la maison édition te mais Kassidika pas jouer on a droit chaîner ba ça ça joue pas David Monsaut. Il fallait bien maman. Il fallait bien à la case. Au moins série wana daki actualité à la qui joue disque d'or né. Ah OK. Et là le côté non yo joue des disque d'or. Yango moni batu misusu bayaki nango ole ba laksaka batika pour akomaki déjà misusu neti faire aya na disque d'or certifié na SACEM. OK, ezaki mabina. Petit na Fabregas aya na des disques d'or certifiés na Snap. Donc ezaki mabina. Et outa n'aura pas producteur ka. Et outa n'aura pas producteur ka ndenge ezalaka. Donc yango moni fali tanga zui disque d'or certifié et pesi vertige na musique Congo na ezalate. Nanu ezalate depuis musique Congo ezala. Nanu ezalate. Yango moni lelo
so babi bilan fallait ça positif donc ça renate en plus ça a mis ça sur album Formule 7 na Formule 7 combien de chansons déjà au yo et c'est plus ça te o ngai so na bi ngai bato ba ponga na ambassadeur ba Wario parce que o bato o yemba déjà donc plus de 5 chansons fallait ça dans une bande a beta non libanda parce qu'on a ba Côte d'Ivoire wana ba Sénégal déjà fallait au cha micro ba moi ba SL ba chanson sika ba m'aider ba moi ba sel amour micro ba o yemba de jour là que l'artiste est suivi et puis l'artiste est aimé n'est-ce pas ça pas même un mois depuis l'album est bimi bah o yemba derrière plus de 5 chansons voilà aux hommes ce que ça na makambouté bah o yemba oté voilà un grand merci na bandeko tout au bolanda biso ndeka tolobaki lelo vraiment Christian ba beaucoup plus na po ya analyste parce que na recevra peu moi quelques appels ya batu babengaki nga te Christian vraiment aux yeux wapi Christian lo ba bien ya ba fo ya mbela biso Jesus na ebité so ezaka ba Wario ndem balingi azo prendre moi beaucoup plus par na bango là je ne sais pas mais quand même na salika a peu plaisir ya bandeko quand même babengaki ke na yambi susu pour la deuxième fois ndé peka na lobaki azana aza vraiment bo remarquer tous ala vraiment beaucoup plus ensemble que ça là ba analyse en ndenge ya laka bien que mambo da appelé ki nango ya ba Fabregas ba Wata ba ni tout mais to le gaga mo muke que ça ba poza muto tala pa internet moi trop tali pe marambo ndenge leka concert ya Watanabe Farafara Fabregas na Angola ile ka ndenge ni na analyse na ngani na tali ba concert wana ile ki Fabregas abeti 2 jours héritier abeti mba moko donc Fabregas abeti na salle Atlantico. Voilà. Mais héritier, à ma grande surprise, après avoir côté la concert, après côté la vidéo, na place on n'est zaïlagi. Voilà. Donc j'ai moi place moi kermesse moi bois moukié, kermesse moi réduit. On a pas place héritier betagi. Place à betagi. Et la place moi ya moukié. Mais Fabregas a beti à betagi concernant les 31 Atlantico. Bah tout pena ba yaki donc son habit plein, c'est plein. On ça analyse que Fabregas a l'équipe héritier. Te bato bayaki concert to so la suko bien bato bayaki concert ya héritier na bato bayaki concert ya Fabregas Fabregas aleki abete na salle ya Atlantico le plein en plus héritier concert on abete qu'on félé ba futa ke cachete pour nani pour muta bet ça qui est yem ta pesa ke instrument bete na on stade pour héritier avec un sponsor pour la récompense tes récompenses tes deal ok ils ont payé sur instrument yo yo bet sur concert ok pour aux en bon en foot à bisoter ok donc ça a surpris que il va bien avec boss live donc azangi na bon au instrument ngai tozaki na hôtel ya Wata atanga ka Afrique du Sud ka ba soupçon par rapport à investigation biso ba journaliste tout ça to yoka ke Wata ba instrument na loyer $18,000 et utaki Angola ya na la surprise yoka olobi ke ya pesa ki ngo fele Christian montant nango wana 18,000 wana ezalaki montant na transport nango po euta Angola et ya azalaki nango te moto akoma eti na niveau simbisa babuka lupango po bapesa so 30,000 so $40,000 yo ebite ke tapi batiaki na se oyo ekanga pelouse wana azwaki ngo afutaki mbongo te bainformation yozwa yango ngai oyo domaine na ngai nazwaka temps na ngai ya kovérifie donc afutaki mbongo te donc abeti concert azolesa musique atika olesa musique il faut yende musique elesa ye c'est-à-dire azwa na basponsor na kamo que même koya kumisa koy koya zaki même sponsor na été pour batali na ndenge ya marketing donc n'est-ce pas s'il y a un mot bête à grande stade boyer il y a 80,000 personnes on sa publicité moi il y a 3 semaines biso tout pe so mbongo et c'est impossible de ça l'échec et on moni même banko ibaboyaki so nini salaki pib ezalaka pour 3 semaines beaucoup d'assurance tembe kena d'héritier et simba comment te azaki mingi confiance ezaki mingi panganga confiance ezaki mingi panganga yango monaki même jour à concert yaki une émission ake Caribou après Caribou
ake akutani na wera na hotel invest po wera na hotel invest après kuna abimi ake kasavubu pa jipo nienze bapesi demanga mabe yango oyo bato bangi kosala mosala te travailler sala musique okozwa succès angi kokwaa mingi na kisi fo atika kokwaa na kisi bapesi demanga etela bakatakata ngo na mini babwaka tout autour à stade makambo oyeba yo loba yo sango au domaine na ngai ya musique na oyebisa yaba et comme mama nzambe lokola wana ko za pe privé tiko tika toyebisa bato ba comprendre nzambe lokola alingaka te basakana na kombo na ye yango moni mbula ebetaki na stade na kati ebeti te baposo bango bakata libanda bamanga wana bandinzi wana baoya etangi ozala bato yango moni babanda oloba totya nzombo le soir bayebeke dans 2 heures du temps bato baoya mbula ebeti elalisi baposo bamanga wana ekumbi yango donc héritier conseil na kopesa kaka équipe ya communication eza makasi te faut alongola bango bayebi mosala baosala te akabwana David Monso aluka manager aza congolais te kisa yeba eloko oyo eye natunongo vraiment parce que na ndenge kaka baconcurrence ya bamusike yango ya Congo ezalaki vraiment trop so otali Kofi otali parfois Papa Wemba otali Jibe Mpiana directement omona concurrent na ye Weranson ndenge mpe na bagénération ya lelo tolobaka eyaki kokoma omoni Ferregola directement concurrent na ye par rapport à bafan mpona mona même bémission falie moko aloba te ngala na problème ya banamai te banamai bango tu mpe na nga nayebi ke basele yo bafere banani bajide te tanga bakombo na bien na bango batika ngande na bunda na baasha Lil Wayne banani na ndenge libanda na tala yango sko falie mo dalobaki aka na concurrent te na ndenge ya concurrence ya loyal ya musique ebima fere fali mais lelo sikoyo ekomi okoma so bamoni fali directement bakomi omona héritier Watanabe apparemment place wana pena ya concurrence ya fali fere comme aussi le comme okoma fali héritier Watanabe héritier c'est comme ça botoli vraiment faire place wana ya concurrence wana donc fali c'est-à-dire héritier comme concurrent ya fali na kilelo analyse nyoko sala te place wana so bato baoloba bongo mpona nga bato baosala mabe baolinga batie héritier place aza te na ndeni aza mpe musicien aza musicien aza na ye ndenge nyonso boloba wana mais place wana aza te place na ye eza bafabrikation omoni bake ndongo wana kuna na ngola niveau na ye eza bafabrigas te aboya yango ndeni fabrigas abima liboso na ye danser ntango bapresentaka ye danser na maison mare na double zénith te wana eza na maison mare bapresentaka ye danser mais na carrière solo mebeta bango nyonso te mais na carrière solo fabrigas moto abima liboso mpe asala succès liboso mpe fabrigas basuccès fabrigas asala héritier na asali yango te héritier aza na cri te ebeta lokola Yamado. Vous comprenez? Donc, niveau des Fabrigas, Bina Filé, Mondibu, Mistani, Babeta dans l'orchestre, quoi. Donc, niveau n'a écouté, faut potender là-bas. En plus, qui? Bobby héritier, n'a fallu comparer. Comparaison pénale et le concurrent, c'est comme une aura. Non. Est-ce que c'est comme ça? Est-ce qu'il y a tout? Il fallait un concurrent. Na personnalisme lelo fallait ça sur na concurrent fallait tant abima sika concurrent na e ezara faire oui bit tant fallait ça album après faire pas ça album tant quand fallait à beta Olympia de Paris fallait azwa avance fallait azwi disque d'or au David Monso pesa ga yona azwi so avance fallait que beta Zénith tant on faire akenda beta Zénith tant ka sala mpiaka et karamba mo ke pesa ma OK ba Facebook et bimi ba nini ba WhatsApp donc fallait à continuer à catch monde internet bon ben fallait complexer you magno nga photo na ba Asha na ba Arkeli ba nan ba petit homme sous ba comme on kiminga ben fallait complexer nzoka fallait habiter biloko wana ebimisika oyo nga na trop d'avance na on lié sango biloko bilei nango eza ba photo ba vidéo ba publication abinga na on lié sango ka donc ba comprendre to comme ben écart comme musika yango le carré ya yango ba faire batika là
Donc faire pena Fali, il y a pas match. Il y a pas match, il y a pas photo, il y a pas match. OK. Tous aura parenthèse oh. Nathalie Chikito, ex-musicien, il y a Ferregola. A lobby comparé Fali à Ferre. Pour naïe eza logo la Sony moko boy. Parce que ezaraga na Congo nde ba comparaka grand chanteur na un danseur. A lobby sous ba trophée tout fala zwara wana ezara nango ya lokuta ndeti ba free mana go pesa nango boulanger. Ya nega par complexe avec ko sa ba fan ne a complexé que non eza danger banin tout et tout. Bon, dans le bandé. Petit Nanga a un bon chanteur, il m'a bien. Mais, ce que lobby Makamboana, c'est que Aoye Bamambao, Aosa a la vie. Vous comprenez? Kester n'a pas Mba, Mba voix monter. Mais Kester, c'est un grand chanteur. Voilà. Papa Mba est un grand chanteur. Vous comprenez? Blaise Boula, n'a manda chante. Mba voix monter, mais Blaise Boula, c'est un grand chanteur. Manda chante grand chanteur. Vers Abisso Lucien a Demingongo, n'a Redi Amis. Mba voix monter. Redi Amis, c'est un grand chanteur. Lucien Demingongo, c'est un grand chanteur. De même Ferregola n'a fallu pour pas. Mba voix monter. Mais Ferregola est un grand chanteur. Fali pour pas un grand chanteur. On va reconnaître quand même que Ferregola c'est un grand chanteur. Ferregola, n'a autre saute. Ferregola grand chanteur. Fali pour pas grand chanteur. Différence c'est ça qu'il y a ba voix. Vous avez un petit n'a pas de trophée. Ceux qui ont un trophée, on a pas ça ba boulanger. C'est que petit n'a pas tika ndoula ça la musique ça là. A comme un boulanger. Bon autant na kombo na. Comme les Chikito. Chikito tika musique. Comme un boulanger, zonga kin na été chose en Angola so zonga kin kota tona ipak. Banda ça ba mapa mbango li pané te kama pesa critère. Petit ça tous boulanger vraiment faut un critère. Li pa ipak jamais baté kango na Paris. Vous comprenez? Li pa ipak baté kango na Paris. Donc petit on fait l'effort li pa ipak ba ndoté kango na Paris. Pour y pas passer trophée. C'est ça. Si le temps au lobby Baimba avoir monté mingi na balabala to ka ba débat que non Ferre aleki fali na oyemba analyse ni ça pour nous te wana ko loba ba to bele ba ebiti moi bazana ba fanatique au moins ba fanatique a Ferre ba loba Ferre aleki fali na oyemba ba fanatique a fali pe ba wario ba loba fali aleki Ferre na oyemba aujourd'hui un ivoirien wario so PC micro entre fali na Ferre so fali mtaleki na oyemba voilà. Vous comprenez? Si vous pensez qu'on est mort, Gaulois, vous pensez micro, on va faire l'équipe fallait dans rien. Vous comprenez? Donc, différence, on a un bon côté. Mais quand même, là, quand on a eu tant que Warrior, pour nous, il fallait l'équipe na faire na Konga. Faire na fallait baza ba grand chanteur. Mais banzembo ya fali eza na succès ko leka banzembo ya faire. Banzembo ya fali eza ba thème nango et l'équipe ba thème ya faire. Banzembo ya fali eyebani ko leka banzembo ya faire. Ko fali azo démontrer partout azo beta. Na Congo kakate. Soit yembe yembe a micro ba répondre. Fali a memi biso au-delà. Place de musique congolaise makambo esalate. Déjà na mboka mobo ya Congo te fali a micro ba boka mabanga ndenge fali pour pa boka. Poison Kasereka champion. Vous comprenez? Public m'était zongisa. Donc fallait même biso au-delà, c'est-à-dire au rôle ba fali faut chanter. So bandika faut chanter vraiment de yomoko. Au le bambabé a le on a N. Grand chanteur. Voilà, merci beaucoup Fali Poupa, grand chanteur, Ferregola, grand chanteur, wana Christian Yaba à reconnaître un mot quand même. Toujours continuer sur Mouké Tokomi Pena Okende presque à la fin de notre émission, mais Tokoki jamais qu'aussi ça bon surtout sur vraiment actualité au T na minutes au réseau dominé Tokolo ba quoi. Actualité dynastie, affaire dynastie. C'est-à-dire Bill Clinton à Longwe dynastie. Après si vraie raison na ou à Longoli dynastie, Bill Clinton a lobby que non banamai na studio baboye abwaka vena bango tsone et pourtant il a reconnaître que Tiba Sangana bongo bazaki na père spirituel na bango musicalement c'est Weranson
ti ba obeta bord bien que ba bengiete mais quand même reconnaissance na libanga fo ezala mais balama ba boyango ka ke pese compréhension Bill Clinton a fâché na ye alongo na ye dynastie Christian ba analyse na yo ezani bon rapport ya sujet na par rapport à dynastie ne to moni ba Bill na TV bon ngai pa na ngai za surprise te voilà pour comment ça na yebaki yango avant même Bill ki na TV naza parmi batali boso ta on a yoka générique wana na bengi mista nanga mo tourner wa baboka qui est pas Bill Clinton atini leke mbongo na boka na yebisi sala attention benga Bill au vérifier li kam na yebiso siko ke Bill balongo lié na dynastie abi oh ya solo na bi benga e abengi ye azongelinga abi oh Bill habité ayebi makamwa na habité za 12 ba betie 12 a se retirer te mais balongo lié mais yelo bana TV balongo la ye ba beta ye 12 moni balongo le mbaye bisi yote ko attends on a découvrir yango est précipité pour na TV Bill ko découvrir makambo wana après avoir que ça la conférence de presse OK donc bazaro luka pesa au côté la pas la Bill la dynastie azo prendre trop par ya Fali donc tant que ça la conférence de presse attend un combat Fali 2-3 fois a expliquer bon qu'il comment Fali à grand il faut tout soutenir mbalamo bakuta na selo na matanga après sa mbote baboaki tant que va na kiti accompagner derrière que ba petit 12 à solo mbamo générique libanda ozomona donc ti ya lo banke ba longo lié et qui derrière retard ba longo là ba 2 semaines passées déjà ba longo là passe parce qu'il na fuite information na il y a ba CC qui a expliquera comment fallait ça danger. Si il y a lobby que non à longue pour la région ça que ba boya boka vena ba ngonsone te yoka Bill a expliqué bien ba ebisa qui est tant aboaki nsone ba boya kinan après aboaki après ba ebisa générique wana ezika tant ba bi ezika abi ah OK na boka na ba kriango na boka ngo palanga bon tant na oya zongela kuna nako boka ba kri mususu ozomona donc ba ba luka ka place au bata ma po ba luka ba batia libanda ba comprendre ça trop Fali est-ce que même j'étais ba yembi saka enante pour j'étais le ba Fali dans la lignée ya musique congolaise lelo numéro 1 OK c'est comme beni ni bila ça na kati wana pour comme lelo guerre banini et puis bakomi ko attaquer balobi non yo pe au finga vewe rango reconnaissance nini yango lingoza na envers et tout solo ba finga rave pour na yo batulo ba ko même poli pour na yo bon mais quand même Bill a reconnaître son a landi Bill a olela ka po ye akumisa makambo eza normal ba fait réel que non il faut accepter que fallait avoir danger il faut to bois ka vie na dynastie vous comprenez donc il peut s'habiller ma camp ba on traiter comme un yuma kasi bango ba rabongo ba na ba wenge ba rabongo bino so bo comprendre ba wenge te ba wenge ba rabongo so lobi vérité mo boye ba bengi o yuma OK pour na bango nyonso photo beta ngo ka faux te mutu bo asali te rolo ba bongo te est-ce que ba vient na ngai Elliot Bondobe azali na Canada we ba poani ba longola na siège ya wenge ensemble pour azwa cassette ya El Paris a tiana bar à JB or bar eza place ya batu nyonso voilà mais vi on azwa cassette ya El Paris a tia musique beta na bar eza business moko public pour na mutu nyonso a sepela mu client so ya El Paris ya wenge ya quartier la terre à vivre nyonso ya azwa ka tia de temps jiba yoka ka lisolo ka tia ba longola ye discothèque ce qui gérant ya bar wana kiwenge vous comprenez nzoka pesa que no eza normal donc na bata ba wenge pona bango ya rabongo koza l'esprit eza ko bouder batu ko boya muto ensemble mamba bien ko finga surtout sur salaire erreur te surtout ba mille ba diamba na ba mila faux oui et le bon ma wenge pour trop ba mila trop ba noir ba tika ba noir mais ngazara ne ritia na mona sika wata no aleta ape wenge non yebiso amelaka c'est comme ça un problème na bana wenge et to lo ba vérité bata ba wenge ne lo do bo bango vraiment eza noir na lokuta OK wenge balo ndenge panzana esama lokuta
yango moni tokoma mpe tokoma lelo bakoloba na bato vérité te baexplike bafanatique mwa moke oyo balanda bango baza internet bana bango bafanatique na internet kosomba koyoka na Spotify banini na bastreaming bango bana bango bafanatique wana te mais mwa moke oyo balandaka bango bayebisa bango vérité bango yebisa bango vérité po so balobi vérité wana bafanatique wana bafali azalaka na raison. Ok, merci beaucoup pour ton clore na biso na sujet oh vena biso Mandachat à reconnaître que Fally Aza premier musicien oh à ça l'événement na stade de Martyrs à couvrir pelouse. Oui. Mandachat analyse à kitoko. Depuis ba Martyrs et banda au Betama, il y a de cela 20 ans. Donc Martyrs il y a liboso et tonda bongo na ba premier Martyr. Martyr a Fally. Alexis Kaza grand. Donc, si on a une deuxième, et vous avez débordement. Si on a une troisième, Martyr est coué. Comment limiter Bobeta deuxième pour Batouda Bakoufi? Au cours ça, non analyse ni na ndenge fait na biso lobby bongo. Dans le bail que non Fally, à l'ouka polémique, mo bowana te tourner pour ba stade et beta manango. Te Fally pour beta deuxième stade, Fally a que me foot la mbongo y monter. Fally producteur à koya, na ba sponsor faut ba yasus. OK. Nde omona ke beta ya lié ça à musique te musique nde lié ça ke ba nemba les musique oh yo zo mona te héritier to beta stade asuka yé mo a fouti ba droit ya stade a fouti ba biloko presque nyonso ezana avec un sponsor te un producteur te muto anga bimal ma producteur avec ne pe na mbongo te producteur angola Paulo Tudilo agine pe na l'arte abika ok ngana opesa instrument na ba valeur instrument na ngai mbongo etikala oyo betla na Angola yo monya ki Angola mais siko masolo ba stade de Martyrs voilà stade de Martyrs oyo bandi biso 2022 ti que de 2023 ti aussi c'est 2023 donc aussi 2024 défi à ba stade de Martyrs pour ba Fabregas faut ba beta ba Romy de Mundibo faut ba beta ba vena biso ba ope ba beta na mte faut ba beta enfin rendez-vous moko o ba tout ba bande kozela ya stade de Martyrs est déjà annoncé le 24 juin 2023 Ferregola au stade de Martyrs. Ah beta nete wana lebisi bato nyonso baolanda biso tokanga date leo toa le 6 janvier 2023 Ferregola obeta stade te mpona nini olakela moninga nalaki te nayebi ndenge afonctionnaka afonctionna ndeni mo Ferregola aobeta stade te nalaki soki aobeta te Ferregola ntango alaki na poto ntango ameki cachon sa conférence de presse annonçaki que ba stade yango ekomi ka opération stade donc biso tobeta ba stade yango te wana azalaki prêté ntango ayi yoka azalaki prêté ntango ayi yoka na biso ntango aye Kinshasa ntango akiti akoti na stade atali nzungu yango mpena bia azala na stade wana ba 20 ans passé na maison mère atali nzungu mpena bia baluki aningisi mutu akesa conférence de presse mosusu na kini habité toluka date même année prochaine. Ça sentait qu'aza prêté. Okoyoka raison moko obima kaka. Pisa moninga. Na yebisi yo, obeta te. Na tsako ba no Ferregola enfin bana wenge bazelaki bonne chance bani mbamo akobeta te. Et obeta manango te. Sera Ferre aza péré tokolo ba faire abanga. Abanga ko affronter quand même beau féliciter ka héritier watanabe. Félicitations héritier pe au boy. Quoi ni pas ça ini. Merci, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Christian, il y a quelques dédicaces et puis Momo pour des et puis New Year à tout le monde. Obed Nzao, NG Business. Voilà. Jojo Lavamba, na Benyo Defo. Voilà. Tini Tumba toujours. Joe Kassai, maître de cérémonie, la cérémonie en mode. Et puis birthday to you, Jackson Makoma, voilà. Mon ami de longue date. On a grandi ensemble ici en Afrique du Sud. Joyeux anniversaire. Enjoy your day. Eric Lujima, Made in Ireland, Yoyebi. Mes enfants, Ninel, Rema, Eden, Fortune et Destinée. Voilà.
Happy New Year 2023, année de restauration. Voilà, un grand merci à Bande Koutou Oboza qui on a branché sur Solo La Vérité télévision. Pas mi gagné ma Bande Kouta la analyse qui toko au Ezra Malela à Auto Salabongo na Katia le rendez-vous avec Christian Yaba. Merci beaucoup vraiment na fidélité na bino pe confiance au Bopé Sarabiso na Solo La Vérité télévision. Tozala toujours wana pour analyser toujours l'actualité ou de circuler na réseaux sociaux. Tout ça me toujours plaisir de bon message. Déjà na signalé que tozana Johannesburg, Afrique du Sud précisément dans la ville de Johannesburg. Un grand merci à Trésor 1000 Genda, Trésor 1000 Genda, sans oublier Gelor Mayando, coup de chapeau à vous. Mon réalisateur Montréal, ou à lamba ba image même dans les commentaires tout le monde a image kitoko. Narobo Sanaete, master nangai, frère nangai, cousin nangande gonanga maramutu. Donc il est vraiment bien. Il s'appelle bel et bien Gino Media. Il y a une photo qui toko na ba event, il y a ba fête d'anniversaire, mariage, ba événement tout à couvrir, ba photo, vidéo qui toko. Donc mon réalisateur est là. Contactez Bisoka toujours dans numéro 1. Nous vendons à Johannesburg, na Cape Town, na Durban, na Pretoria, vraiment à déplacer partout. Au comique toujours dans numéro 1 et puis beaucoup se contacter na image tellement qualité yakitoko. On est à la fin de notre émission. On se retrouve juste au prochain numéro. Bye bye. Check. Il a accompagné vos premiers amours. Il a bercé votre jeunesse et vous a consolé à travers ses chansons quand vous aviez le cœur brisé. Durant plus de 45 ans de carrière, le voilà encore avec un nouvel album, Légende Diamond, qui définit en réalité ce qu'il est. Koffi Olomide, le grand Mopao, vous emmène sur une autre planète. Koffi Olomide, Mopao Mokonzi à musique congolaise, Ayeli Bino, album Légende Diamond. Ponaba fan ya bonne musique. Ba fan ya musique internationale, ba fan ya musique sans frontières. Mopao Mokonzi à Kanisi Binona, album des albums, Ponabino ba légende de la bonne musique. Allez sur Koffi Olomide YouTube pour savourer de la bonne musique. Légende Diamond. Les darons au charbon, à m'arracher du pain, fini le biberon. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Hugues la Coifficoté. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 0000 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville.